Soka polanka na polingo na yo Yesu. Bameki butu Yesu. Samba no bilo lenge yo za kumibone la wana. Ya mungu anambi. Daki nzela ya bomoi Yesu afutingai. Osa ya kuyembela ya wele. Donc, à chaque fois, nous ya yo, les autres dépendent de nos ambétés. Osa le cola, nous sommes ambétés. Allah, ça y a coquise. Si qu'on a l'ingui, on comprend très bien. Chers téléspectateurs, merci d'être nombreux devant vos postes télévisés afin de vous recevoir cette tranche de l'émission Notice de l'Homme. Notice de l'Homme, c'est votre émission préférée. Nabi qui émission Bolingaka Mingi, Nabandok Nabino, Ovema, Bolingaka Mingi, Masole Tali, Bongo, Masole Yanzambe. Et pour la thème Nabisha de l'autre Kolobela, pour la Elo Tali prière, comment on va prier? Nazaki bon na plateau te toza bongo accompagné na pasteur Caliste Kitoko ne to ko meka pe ko développer ma solo na biso ya bonzambe ya mkoya lelo ndenge nini to ko prier parce que toza ne asika merci bonjour pasteur. Bonjour. Ouais, ko ko se présenter même si na ten kombo mais présenter na ba téléspectateurs to bazou na biso na mkoya lelo kombo nani oza pasteur l'église nini. Ok, merci. Mbote na balinga minyoso et puis mbula elamu pona bino banso na zana kondimak 2018 eleki na makamu na ngonyoso et 2019 yango yotokoti et na zana kondimak molinga mi 2019 et kozala vraiment lolenge mokote na 2018 na bomoi na yo. Alors, émission na biso ndenge molinga mioti koloba notice ya moto ezali biblia tant tozali kolobaka notice tozomona kaka ndenge eloba makanango notice ya nani ya bakisi ya ba appareil ya ba portable console na kati ya notice quand même okomona capacité ya appareil wana manipulation nango makamnyos nyonso appareil ukiko sala okomona ngona kati ya nani ya notice et puis ndenge mokope bomwe na yo molinga bi po oka koyeba bomwe no malamu notice na ya bomwe na yo za biblia omiyeba malamu ndenge nokotambola uti wapo zokende wapi mokili weza ndenge nini makamnyonso wana ezali na kati ya biblia. Alors ngai ndenge molinga bi otikoloba kombo ndenge za pasteur Kitoko Caliste visionnaire à Lingomba Koinonia, communauté des élus de Dieu en Koinonia au Congo. Et na kanisi que de temps en temps boko bande un peu ko landa biso na zana kondima que boko zala vraiment de cité Nzambe à Pambola bino. Oui molingami. OK, merci à pasteur. Thème na biso ya l'église Bongo comment va prier. Donc c'est-à-dire que tokoti ani asika ba téléspectateurs ba ni vema ba yeba ndenge ni te prier parce que les autres jours na ba prière ils sont différents parce qu'ils sont différents il y a des pasteurs où à beaucoup sambela yo aux ama kamba sambeli non les loko bala les loko bota de bablo ko ndenge wana donc sambela il a dit bala ko sambela ici ko bota to ko sambela mes amis quand on explique la perspective aujourd'hui. OK balinga mi nzambe aza penza malamu ndenge alingi année 2019 et démarrer vraiment na likambo oyo. Alors na komeke mpe koloba makambo mwa mingi na mukuse eza penza vrai lelo kosambela e community ngambo lelo kosambela e community probleme moko ya munene au moment où eza nango likambo moko ya facile penza ya facile. Alors likambo ya liboso na lingai ko banda na yango tozali kosambela Nzambe et Biblia eza koloba na biso na Jean chapitre 4 verset 24 na français et le biboyé Dieu est esprit et c'est pourquoi ceux qui l'adorent doivent adorer en esprit et en vérité. Alors na likambo etali adoration awa
ezali ko englobe lo sambo nyonso ko banda ko kinenda ko na nzambe lo lengi akozala kati na ndako na nzambe makam nyonso na kosanda ko na nzambe prière louange ba offrande alors service nyonso ya culte eza na kati ya adoration et biblia eza koloba na biso bae oyo balingi ko nguma mela nzambe basengeli ko nguma mela nzambe na molimo pe na solo donc likambo oyo ezali mpe kosala probleme mingi ezali likambo ya molimo alors nazana kondima ke likambo wana molinga minde tokomeke mpe kunani kolobela na ebite soki ko tuna msusu bien na kwa kunani ko continuer donc problème vraiment ezali oyeza kotia mwa kokoso na bato ezali kambo ya molimo mais quand on peut expliquer que c'est pas triste parce que nous sommes campo Italie modi moyango parce que les mêmes sous basaki na mabunga quoi mais quand expliquer bango va y vraiment modi moyani. Ok, merci. Alors problème ya molimo na lingé pe na bande mpe na nali na tina na mutu 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 23 français ezali ko loboyi que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même et que tout votre être l'esprit, l'âme, le corps soit conservé irrépréhensible ou irréprochable lors de l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ. Verset o ezali ko monisa na biso boyi. Mobimba na yo molingami. Mobimba nanga eza constitué na biteni misato. Na makambo misato. Corps, nzoto, âme, elimo, esprit, molimo. Eza vraiment très important. Na likambo ya kosambela, osengeli koyeba makambo misato wana. Corps, bosenga nango toyebi, besoin ya nzoto toyebi, kolia, kolata, kobala, kilikili toyebi. Âme, eza pe na besoin na yango. Âme, eza na besoin ya boyebi, ya connaissance. Tango za na posa ya koyeba likambo songolo. Tango za na posa ya lisolo moko songolo. Ezalaka likambo ya âme. Et esprit, eza likambo ya nzambe. Esprit, ezala kaka na besoin ya nzambe. C'est pourquoi, verset oti kotanga, eza koloba, batu basengeli kongumba mela nzambe na molimo. Na molimo, pe na solo. Alors, tango ozali kosambe la molingami, nzoto te, elimo pete, memolimo. Maintenant, na lingi mpe ko diferansiye likambo oyo, na likambo mususu nkolo salobaki na ndeko na biso Nikodem. Na Jean chapitre 3 verset 6. Kuna Biblia ezali koloba, ce qui est né de la chair est chair, et ce qui est né de l'esprit est esprit. Alors, elingi koloba nini? Naissance eza débit à vie. Donc, eloko oye bandi na nzoto, eko baka na nzoto, isuka kape na nzoto. Eloko pe oye bandi na molimo, eko baka na molimo, isuka kape na molimo. Elingi koloba nini molinga mina tina na kosambela. Elingi koloba, yo posa ya kosambela, eza posa ya molimo. Nenge posa ya kosambela, ezali posa ya molimo, losambo na ngai nyonso esengeli ezala pe ya molimo. E molinga mi, soki nzambe alobi likambo moko pona tina na bomoi na yo toki konani ko zuanda kisa par exemple nzamba lobi mwana nanga na pambolio na libala alors likambo wana e bandi na molimo parce que nzambe ne muto abandi yango ndenge ya bandi yango yo oki kokoti sa bomoto na yote oki kokoti sa nzoto te ça veut dire ok, nzamba sa lobi nanga apamolinga na libala bona banda koluka na kozwa mbali wapi na kozwa mwasi wapi na bala koluka na tika deja mbongo pembeni na tika beloko pembeni wane community kosali sa nzambe makambo Abraham asalaki tango nzamba lobaki na ye okobota mwana balukaki na ndenge ya kutim na bango servante anani ya Sara abota na Abraham alors soki nzamba lobi akopambola yo molinga mi ndenge akopambola yo tango akopambola yo lolinga kupambola yo ye moko ndia muto akobanda ko tambulisa yo na yango alors pour to comprendre likambo oyo ya kobota mana nzoto na kobota mana molimo na lingine expliquer eloko mususu o etali ko bomoi
vie. Parce que la Bible dit ce qui est né de la chair est chair et ce qui est né de l'esprit est l'esprit. Vie est alinini. Ce qui est le bito soit vie, n'a pas définition, n'a pas de dictionnaire. Donc, il y a des gens qui ont été mis. D'une manière pratique, vie est alinini qui pose un acte de vie. Moto o yaza na bomoi a posa ka ba acte de vie. Ba acte de vie zanini kotala eza acte de vie, koyoka eza acte de vie, koloba eza acte de vie, kotambula eza ba acte de vie. Maintenant, vie ya bonzambe to kotambula na ngonde ngini e kozala ndenge nini. En soi, nzoto na ngai ezali tempelo ya mulimo na nzambe. Tango na 14 na nkolo Yesu. Nzoto na ngai Ezanango temple ya Satana tango na za libanda ya nkolo Yesu. Ça veut dire quoi? Temple ezé pa ikani bonzambe e mona na kapé isalamaka. E Satana soki nzoto na ekomi atelia Satana ndong misala Satana zo mona kat na yo. Alors, nzoto na ngata na komi kat na nkolo Yesu na sengeli ko poser ba acte nanga na kutindika mana nzambe. Ça veut dire quoi? Nzambe asimi mutema nanga na tala likambwana. Nzamba simi mutema nanga na yoka likambwana. Nzamba simi mutema nanga na loba likambwana. A chaque fois naza ko poser ba acte de vie na kutindika mana nzambe eza ko monisa ke non bomoi ona zo mene eza bomoi moko ya bonzambe bomoi ya bo Kristo. Mais soki ba acte de vie nanga eza ko tindika mana nga moko, ça veut dire na moni boye yango te na okende boye. Non, ndenga comprendre boye yango te na osala boye. Non, ndenga yoka ki boye yango te na kosala boye. Tango ozali kosala makambu nyonso tu wana kolandana na posa na yo molingami, automatiquement ozali ko vivre bomo ya bomoto. Ende sika problème ezali na ba vie chrétienne wana. Ne sika problème ezali na kati na kosambela nzambe wana. Batu bazali ko confondre bomo ya bomoto na bomoi ya bonzambe. Alors, balingami, avana zoni sa maloba epe molingami, nalingeko loba lisusu likambo oyo na tina likambo oyo. Nzambe alobi to sengeli ko adore ye en esprit. E pona ko adore en esprit, to sengeli ko tindi kama na nzambe na adoration na biso. Nzamba sengeli ko pousse biso. Soki totali texte wana, Bible zali ko loba, ba adorateur oyo nzambe azako luka baza bae oyo bazali kosambela ye na lolenge wana. Donc ko adorer nzambe eza yote ne okoluka ko adorer nzambe, mais nzambe nde muto akoluka yo o adoreye elingolo banini molinga bi nakoki kolamuka tete ndenge nazali awa bon na moni na luka ko adorer nzambe na obanda ndenge nini. Non. Adoration e banda kana bisote. Adoration e banda kana nzambe. Na liloba moko esimbi mutema nanga, na révélation moko ya bonzambe ya monisi nanga. Par exemple, nzamba okiko simba mutema nanga na comprendre que non azalaka penza malamu. Compréhension nzamba za malamu et outi parce que na monité et outi parce que na yokité et outi parce que na kanisité. Au dedans de moi, nzambe angengi si aspect na yone ya bonzambe ki aza vraiment malamu. Partant na likambo wana, ndeno kiko demare adoration nanga. Alors, molingami, na lingi kouye bisana biso boye, bomoi ya bo Kristo, tozo tindikama na nzambe, e bomoi ya bomoto, tozo tindikama na nenge tozali komona, na nenge tozali koyoka. Ok, na zongi si susu malobe pa molingami, na ebite, soki azana motuna ko compléter tona ko ba ko kende koloba. OK, merci à Nabalande Bozola ndabiso l'émission au notice de l'homme. Bona Bozola ndabongo pasteur Kalis Kitoko. Ba union tubo la boninga ka vraiment ko kon contacter biso. Bozola ndabiso ba chien partenaire tubo ko mona émission na bino boninga ka mingi notice de l'homme avec pasteur Kalis Kitoko. Merci pasteur Kalis na il y a une explication par rapport à Mbotama. Il faut expliquer vraiment bien que Mbotama a bonzo tout dans mon limo. Mais quand on explique les téléspectateurs, on a bonzo tout dans mon limo.
Ok. Alors, nalinga ki ko tanga verset moko tokolobela yango avant de répondre dans les cambo oyo Isa 2 Corinthiens chapitre 4 verset 18. Elobi boy, un poids éternel de gloire parce que nous regardons non point aux choses visibles mais à celles qui sont invisibles. Car les choses visibles sont passagères et les choses invisibles sont éternelles. Alors, awa bazali kolobelabiso, monde visible, monde invisible. Na monde visible, eza na biloko o ezo monana. Na monde invisible, eza pe na biloko oyo ezo monana te. Na zongila nanu mutuna ya molingami, ndenge aoti koloba. Kobota mananzoto, kobota manamolimo. Eza vraiment important likambo oyo balingami. Kobota mananzoto to yebi yango, papa na mama, balingani, yonangai, to botami. Eba inabiso. Me kobota manamolimo, Biblia ezali kolobake, ezo sala manamolimo na nzambe. Alors, nalingi mpe o landanga vraiment très très bien, pe o comprendre nga malamo. Mingi nabiso, tozo kanisa boye. Soki nga nazwi mokano ya koyamba Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na fungoli mtema na ngai na yambie automatiquement na komina mwana nzambe automatiquement na bongwami. Oui, eza lolenge to bongwamaka. Meko sala lolenge wana eza penza ko bongwamate. Nengina ibisabilo pokwa. Molingami, mutu ya liboma asukula kate. Parce que azalaka consciente que azasalité. Yangona sokola kate. Il en est de même. Yo okokipe ko bongwa mate. Soki au dedans de toi o comprendre te que ozaya masomo. Na lingina pesa ndakisana nga moko. Nga na bongo mandenge nini. Na bane 83. Ezali na ndoki moko abandai ko abongola ki mutema bande ko témoigner. Kombo de Zaki Lokali. Bamso Lokadi. Natango na zoibisa biso ke non aza secrétaire ya Bandoki ya Afrique centrale. Na témoignage ndende na banda ko sambela. Eloko ya tiraki nga Zaki likambo oyo. Alobaki boye. Bandoki tsoki baye ko loka na lopango. Lolenge misatu bamona ndenge nzamba batela kabana naye. Lolenge libosa biso ki baye. Lopango mobimbe za entouré na moto. Flamme wana ezo matati likolo. Se ba biba ba dinga na kati flamme na kezo mata. Donc impossible. Lolenge mi balé, soki ba ye ba kokuta lopango mobimba nda kwa ta moko ezati, terre penza vide. Soki ba ye na tongo ba kuti nda ku normal. Lolenge mi sato, soki ba ye ba kuta ndako polele ba porte polele ba koti na kati ya chambre iska mwana nzambe la zali mais ceux qui ba simbie baziki parce que mwana na nzambe wana azalo kola libanga ya moto makambu misatu wana balingami e atirakinga pona nandi milankolo so kola mokonzi pe mobikisi satan ba sali appel banani balingi bandi milankolo Yesu banani balingi ba bongo banani balingi ba bongwama ba bota mayasika ngana ndimaki na kindaki na sala ki prière ya kondimela nkulu Yesu lokola mokonzi pe mobikisi ngana kanisa ki kenon ndenge na sala ki prière wana c'est fini pour moi na bongo mananga nzoka ne faux et achifo. Pourquoi? Parce que eloko o etindika ki nga nandibela nkulu Yesu ce n'est pas que na comprenais que na za mutema sum non ce n'est pas que na comprenais que nkulu Yesu kufi ne kuzu pona nga non. Mais seulement, na comprenant qui, que Nkolo Yesu a zo batte la nabandoki. Donc, le fait que a zo batte la nabandoki, n'a n'en dimela ye. Donc, n'en dimela ki par intérêt. Tu vois, n'a sa ki n'a besoin qu'on sa la protéger na bandoki, n'a n'en dimela ye. Et modèle wana balinga mi na bongo ma nangate. Pour y na bongo ma te. Parce que il est vrai, na bande ko ki na ba groupe de prière, na nou ki n'est pas une église, et bande ou ben nangai frère. Et naïbe qui n'a pas frère. N'a pas eu affaire campus pour Christ. Naïbe qui n'a pas eu un bon mouyaseko, n'a. Or, c'était faux. Pour nanini, comportement n'a vis-à-vis à ma soumou.
natika ki mingi mais natika ki nyonsote. Tu vois? Otiki masumu mingi vraiment mais otiki nyonsote. Ça veut dire eza quand même na ozo kangama na yango. Maintenant boko tunanga na bongo mandenge nini? Na bongo masko ndenge nini? Mukolo mususu na prière bazo teya toki ndikotia batu mususu babo mula mitema na bango. Ngai na lobi OK. Il faut que nous teya batu babo mula mitema. Pona nini? Parce que batu o bandimela nkolo Yesu te baza ba kofi. Baza ba kofi. Et mutu o ya okiko sunga bango pona pesa bango bomo eza mutu andimela nkolo Yesu. Et ça la kike et pesa nga vraiment passe. Ah! Na zolia na ba kamarade nanga ba bongo mate. Baza ba kofi. Na zola la bande konanga ba bongo mate. Baza ba kofi. Na zota mula bande ba ninga mbo su ba bongo mate baza ba kofi. Nganda mtanza solution na sala nkolo Yesu fona pesa bango nkolo Yesu po bazo ba bomo. Nabi OK na zui decision que nous teya bango. Tamu nazali kozwa décision yo kende kote ya bango molimo na nzambe kati na ngasi ko ya zolo bananga kitoko ozwi mokano ya kote ya bato ba bongo la mitema na bango bandi melankolo esu ngabi oui abi mo kote ya bango nini bo na kote ya bango batika kindumba e bongo yo bo batika kindumba otesu bango nini na kote ya bango batika muibe bongo yo watika mwibi utia bango yusu nini o batika lukuta ebongo yu ah gabi no donc avanga na kende kote ya bango nga na singeli nanu kuzwa mokano ya kutika masumu mulinga mi mukolo wana na zuwaki decision ya kutika nyonso paske nkolo Yesu akufa kine kulusu pona yango e a partir ya avril 84 ne na zwa ki siko mokano ya ko bongo mapenza ya solo. Et tant kaka na zwa ki decision ya kondimela nkolo Yesu, suka ya kil te wana, directement na ke kukuta na responsable, na lobi alu kilangai mutu moko ki kwa nkadringa, na sana bezu ya kukula na kondima. Molinga mi, signe ya batu oyo ba bongo ama, en ya masumu ezalaka, posa ya kosela nzambe ezalaka, posa ya kokola na kondimeza laka. Yo tang mususu kena na non église, posa na yo pe tang mususu chantre, yembaka, posa pe protocole, mais, ce qui parle bien yo, c'est tellement prier. Na moni, netio dinda na mabele, ou yebite koubanda wapi ou kende wapi. Ser, kende kote ya mutuwana, ou yebite koubanda wapi ou kende wapi. Eza ba sin, ezo moni sa ke bongwa minanu te. Mutu nyonso oyo abongwama aina kama sumu azaka na posa kokola na kondima pe azaka na pesa ko salela nzambe. Donc bref na lingina lo baboyi. Pota se comprendre mam na likambo oyo. Nazo zo exemple ya nkolo Yesu na bantoma na ye tangu atuna ki bango mutuna. Batu bazali ko bangana za nani. Batu ba pesa ki ba différentes réponses. Et puis atuni ko ba ye koli. Bino pe bolobinga nazali nani. Pierre et Moutalobaki. Et si ka batu nyonso ba mona ki nkolo Yesu mutu, mais mutu moko spécial, Pierre a mona ki nkolo Yesu nzambe. Et na minute wana, nkolo salobi na ye, compréhension oyozui, tata na likolo mutu apesi yango. Ça veut dire quoi molingami? Yo po bongo la mutema na yo, eza likambo ya molimo. Et sengeli vraiment nzambe aso solisa yo un, état na yo ya masumu parce que oza mutu ya masumu po zosala masumu te non oza mutu ya masumu po obotama na masumu ndenge to botama na masumu ne to zali ko sala masumu alors molingami état na masumu 2 et singelo comprendre nkolo Yesu nzamba fungula yo miso ya mtema oyeba nkolo Yesu azali nani parce que ne konanga tango tozali kozwa décision ya kotika masumu, tozozwa décision ya kotika masumu te po tokotali felote. Non. Tozozwa décision ya kotika masumu te opo kanda ya nzambe okwela biso te. Non. Mutu atika ka masumu par amour pour Christ. Nkolo akufa pona masumu. Anyokwama pona masumu. Ekoti ya nzube, basete, basoi, bafimbu pona masumu nanga. Par amour pour lui, na zui mokano ya kotika masumu. Donc, molingami, soki yo,
okanisi ke ono koloko kota mtema koloko sa mtema asia kota lokota nayo osengeli o comprendre ke o sema sumu e osengeli o yeba oyo nkolo asala na ekulusu wana eza po na masumu na yo molinga mili kambwana eza likambute ke ono moté inda zo ibisanga non oh bazu bisanga sikoza non au dedans de toi na ilistre muke likambu oyo pour comprendre ga bien na quartier mama moko mwana na ya bala kinda puto asombele lupangu ba voiture makambu kilikili mama wana mwana na lobi na zo yotala yo mama lobi mwana na ko aéroporté na uselo na ndako et so comme une bande ya nani ya balabala kitela mutuka yaka na makolo OK mwana pe comme une bande ya balabala kitela mutuka mama bimi na lupango aza kuganga tabumunanga pona mwana nanga tandike na koma pona mwana nanga yewana ah mwana za kupusana a lekiba nani lupangu moko nzete ya mbili zalaki na nzete ya mbili wana nyoke kiti na sima mwana zo mona te mama alobi mwana keba mama manini nyoka atabo retard nyoke sui mwana na likolo e sui mwana sur place mwana kufi mama wana azui libanga ya monene anyati mutu ya nyoka afini nyoka wana azui nyoke se finani asopeli yango petrole atumbi yango nyoke ziki poussière azui poussière ya nyoka wana kombi yango atiango na kati ya bassin atonisi bassin na mai atourne mai abwaki mai nyoke disparaître Molinga mi, nyoka, ennemi jire, e bome lingai, mutu oyo na lingaka. Mutu oyo asalanga na zala, nebolo baka. Attitude ya mama wana, eza attitude ya mundemi nyonso liboso ya masumu vis-à-vis na nkolo yesu. Masumu sambwisa nkolo yesu, le roi des rois. To yebi balinga mi, general moko, foba simbaye, foba degradeye, et puis na n'importe kite. Mais les rois des rois, Batcholie ne côté en zoubé. Les rois des rois, Bakracha, Asalinini. Et Pilate, à trois reprises, à Zolobango, quel mal a-t-il fait pour mériter la mort? Molingami, ma benkolo asala, yakondi mama sumunayo, yakondi mama sumunanga, ne asamba bongo. Mais n'attendu yo, zali kozwa mokana kotika masumu, na komonaka oyonkolo asala ne kulus ponatila na yo. Tala lolinge kani molingami, Moutou soki a comprendre bongo a kozwa sko décision ya koyamba nkolo yesu. Donc, tant zolo ba tozo ndime na nkolo yesu, elingi koloba nini nga, na ndimi nkolo yesu a kufaki ne kulusu pona masumu nanga, a nyoko maki pona masumu nanga, a kufaki vraiment, a samboa pona masumu nanga. E nga, na zui mokano ya kotika masumu pona libela. Nzamba zo senga o makasi ya kotika masumu te, non. Nzamba zo singo selema décision kotika masumu ezala vraiment vrai. Alors molingami avant to kokaka ko continuer na lingi vraiment konani ko aider yo na likambo oyo soki ndenge ozali kolanda nga molingami liloba vraiment oyo esimbi mutema na yo et que o comprendre que non en tout cas na kanisa ki ke non na sina yamba nkolo yesu nzoka nde nanu penza te vindeke nazali komene makambe na komone Nanu penzate, ata kuna sala kamusa na nzambe, ata kuna zamu sa na nzambe, mais yango penzate, parce que Bible est très clair, mon lingami. 2 Corinthiens chapitre 5, 2 Corinthiens 5, 17. Et l'obi, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Donc, ce qu'on commet quatre nankolo, et que là, merci, mon lingami. Alors, ce qui m'a dit, c'est que, aux après, il y a un peu de temps, il y a un peu de la prière pour que vous puissiez faire un peu de temps dans le Yesu. Nengo Zaleli, Atamis a confondu, Landaka Kanaga Libondeli, ce que vous avez dit, pas de problème. Je suis allé prier, je suis allé prier, comme ça. Tant que vous avez dit, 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 vous avez Yakolba nkolo Yesu akota na katina pomwe na yo. Nkolo Yesu. Na yoki liloba na yo. Na ndimi.
nazali moto na masumu po nasalaka oyo motema na ngai elingi po na kosepelisa nzoto na ngai yango nde masumu na misu na yo lelo nazwi mokano ya koboya yango po na libela yo mokili na bisengo na yo nyonso na boyo yo satana na misala na yo nyonso na boyo yo nzoto na baposa na yo nyonso na boyo nkolo yesu na fungoli motema na ngai pe na yambio lokola mokonzi pe mobikisi na ngai merci na bolimbisi ya masumu na ngai na liwana one kolosu nkolo yesu sala na ngai ndenge elingi yo kokisela ngai oyo ekana yo pamba te nalingi koyeba bolingo na nzambe pe makanisi na nzambe na bomoi na ngai merci nkolo yesu sikoyo nalingi koprie moke mpo na yo molingami naza kobondela nzambe oyebaki kendeko na ngai koyoka maloba oyo azalaki na baprogramme moi ebele oretenir ye alanda emission pe ayoka yo e azwi mokano ya kopesa bomoi epai na yo eza maloba na yo nkolo apocalypse 3:20 voici je me tiens à la porte et je frappe si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte j'entrerai chez lui je souperai avec lui et lui avec moi na ngonga oyo nkolo molingami afongoli motema pe koti kati na ye seigneur oui eza maloba na yo tika na ngonga oyo seigneur ayebaki yo moto lobeli ye oyebi problème nini ezotungisa motema na ye oyebi problème nini yawe aza vraiment kotungisama na yango mpo ayeba yo moto osadrese na ye eke abie epai na yo tika loboko na yo ya nguya emonisama na problème na ye merci parce que ozali nzambe oyo oyokaka mpe osalaka e nazala kondima ete molingami akoyeba keno akutani na yo mpasi na ngonga oyo ekelama na sika zwana olokumu ezanga suka na kombo na kristo yesu amen amen. Ok, merci. Alors, na zongi si malo pe na molingami pona ko koba na émission biso. Ambiance vraiment balobi ambiance émission yango notice de l'homme. Ambiance yango ebandi. Mais balobi bien ba téléspectateurs TV zangonga. Bongo pasteur sotolandi bien to kindengi lobi ke ko kende église to ko prier makasi to ko taba jeune eza ko yamba bongo bokonje di kolote pe ko yamba nzambe te. Merci, ba téléspectateurs, besoin de biso à une émission aux notices de l'homme, va comprendre vraiment explication, au bien passé Caliste, mais toujours qu'on va sous mon kien à la question moko, parce que ba question ça m'ouvre bien, mais TV comme ces angonga, question on a trop peu sauf vraiment mitié bien, parce que toujours vous êtes là vraiment angonga. Pasteur Caliste, mais qu'est-ce qu'on explique biso que ba téléspectateurs besoin de biso une émission oyoyo émission bongo di sarabatu émission pe sa sentiment bongo ya kolanda bongo ndako ya Christo pasteur lelo na sina loba ki une introduction les autres zomona ba pasteur msusu bazo pe sa bat mabala kaka na prière ba bazo ki ndi poto kaka na prière so prière yango eza ba prière msusu ya kosambela lelo ki poto loko bala bala kate ba sentaye lelo ki poto akenda poto te akufa na kini bon je ne sais pas mais quand on explique ba téléspectateurs eza ka ndenge nini vraiment ki pasteur tu boko pe lobi nango ki ok merci ndenge minute etikali muke na kanisi ba émission kolanda toko continuer likambo oyo mais balingami nalingi kolobala biso boye toza na confusion moko ya munene confusion ya munene natira na vie chrétienne molingami ndenge totiko yoka maloba na nzambe biblie ezali koloba na biso boye na 1 Jean chapitre 5 verset 11 à 13 1 Jean 5 11 à 13 bible lobi et voici ce témoignage Dieu nous a donné la vie éternelle et cette vie est dans son fils celui qui a le fils a la vie celui qui n'a pas le fils de Dieu n'a pas la vie je vous ai écrit ces choses afin que vous sachiez que vous avez la vie éternelle, vous qui croyez au nom du Fils de Dieu. Mon lingami, ce qui est bon, limité, manabiso, to koma kana bon mouyanzambe. Confusion à biso zaline dengenin. Biso tozo kanisa, ce qui na bon guami, nzambe sikoyo,
akomi yangai. Ça veut dire nzambe naza besoin ya kende poto asunga ngai. Nzambe naza besoin ya libala asunga ngai. Nzambe naza besoin mutuka asunga ngai. Molinga mi waneza penza lukuta ya munene. Biblia ezali ko lobana biso boye. Pardon, na be monsieur koya ina ko expliquer likambo o malamu malamu penza. Biblia ezali ko lobana biso boye. Ne dites pas que mangerons-nous, que boirons-nous et de quoi serons-nous vêtis. Pourquoi? Parce que votre père céleste est ce que vous en avez besoin. Les païens qui ne connaissent pas Dieu, ce sont eux qui se soucient d'y manger, d'y vêtir et d'y boire. Les païens. Et nous avons dit que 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 oh, na moni fona kende États-Unis. Oh, na moni fona kende Europe. Wana toza libanda nkolo Yesu. Soto komi kati na nkolo Yesu. Ba voyage na onyoso ne foti ango kwa. Nzambe, yosiko yonde oza bomo ikati nanga. Soki na kokende Europe. Nzambe nde mutu akumetre nga kere na kende. Soki na kokende États-Unis. Nzambe nde mutu akumetre nga kere. Et bien, les gens qui Europe, ils ba sali dans Zambé. Ils sont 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 dans Zambé. Ils parce que si ils se retrouvent, ils sont dans Zambé. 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 Ils sont dans Mituka. Ils sont dans Moussala. Ils sont dans Zela. Ils sont dans Zambé. Ils sont dans Zambé. Nengi na pesa illustration na bomo ya Eli. Nzamba lobi na Eli kende sika wana. Korobo akoya wana tongo pepo kozali kozwa mapa. Eli ake wana. Korobo soki tsaye mapa wana. Akuti pe ona mai. Prenons maintenant l'exemple. Nzamba lobi na Eli kende wana. Eli ake mpanzi boyi. Amoni korobo. Korobo liponeza ngai. Musuneleza ngai. Ba expliquer biso mateya ya bitumba arracher votre lipamboli j'arrache molinga bi okosala jeune ya 40 jours korwa kotika la jamais ko kwisela yango c'est simple soko lingi korwa kwisela yo kende pa ikani nzamba ba kinozala balinga mi même ba sali ya nzambe bakoki kosala la yo prière bakoki kosakola na bomo ina yo. Masakolinyo sotuwana, eza nécessairement vrete. Je vais te dire ceci. Nga na zamo se na zamo. Soki na sakoli na bomo ina yo, na kati na yo, usengili peko yo kanzambe, ke message bimi na nga, yangone nzamba alobaka. Nzamba za lagaboye. Profesi atambuli sakabati na profesite. Molimo na nzambe mte tambuli sakabiso. Soki nzamba metre nga aker, kitoko kende boye, nga na comprendre te, profesi eko ya. Na kende bongo. Tant que prophétie zali ko bima automatiquement nga na zoyeba ke no. Ha yangona nzamba ndolo balanga. Ha révélation nyonso ba ko pesa yo. Eza na songe, eza na prophétie, eza na vision. Tant bazali ko bana yo. Automatiquement au dedans de toi. Nzambe deja ko bomoni na bana omukolwana. Omoni na bana omukolwana. Omoni abi ah oui. Molinga mi prophétie nyonso, vision nyonso o balobi na yo. Au dedans de toi oyo ki nzambe te. Eza na ngwe nzambe te. Atana zana onxieux otanga. Atana zoko isa batuna ba veste. Molinga miso ki na sakoli likolo na yo, na kati na yo osengeli koyoka nzambe. Ndenge nini? Esakoli na pesi. Nzamba zo iso moni atangwana. Omona. Ah ndoto moko na lota ki boy omona. Ah na yo ki na kati na yo okomona. C'est comme ça. Donc basel na nzambe bakosa kokosa na bango batu. Ba vi na biso nzambe nde mto zana nguna maboko molinga mi. Yo koki kosambela nzambe te ke non ngana lingi mutuka nzambe pesa nga mutuka nu mutuka nzambe nde mutu akolakisa yo yango tantôt on parlait likambo a prier tout monde likambo ana mais bible zali ko bala biso boina 1 Jean chapitre 5 verset 14 bible zoloba nous avons prédit cette assurance que si nous demandons quelque chose selon sa volonté il nous écoute donc pour nzambe yo kayo esengeli yo senga eloko kolanda na posa na ye. Et le gars, il faut que nous nous posions ensemble. Parce que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit. Et pour ça, nous avons dit que nous avons dit. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous
Tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le serez accompli. Na lobi verset biblique, mais na katia ngondambo. Ndenge na lobeli, obandokanisa tout ce que vous demanderez en priant. Na ngina za président de la République, ndambe, na ngina za président de la République. Na komango, jamais. Verset son banda na phrase na ne na parole moko na sauté. Verset son banda, c'est pourquoi tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. C'est pourquoi ils ont fait allusion dans le message Ésaïe, verset 22 à 23. Et si vous avez le message à 22 à 23, Bible Ésaïe Koloba, ce qui nous a dit, Ngombawana, dites à cette montagne-là, et Mibokanamai, ce qui est embêté, on dit que vous avez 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 dit yo ozana bangomba boy ozomona mais est-ce que nzambe mutalakisi yango tala bututu ozomona bomoneo est-ce que nzambe mutalakisi yango ozokota mangengenge ba jeune ba prière est-ce que nzambe mutalakisi yango omba est-ce que de vieillesse nzambe mutalakisi yango c'est rien concerne nzambe talobi na yo alors molinga mi toza ko pousa ne pa ina nzambe na ba sije na biso moko et nzamba yoka kana yango te c'est pourquoi vino ezo changer te molinga mi ozana problème. Et le quoi liboso, lukana nko yeba. Ngolo sa zana kati nangai, tote. Asa kati nangai. Nazo tamu sa manaye, tote. Parce que mon lingami, soke okomi ya nzambe, makam, ndenge notai koloba, vi, ya bon nzambe, nyon soto ko sala, to tindi kama na nzambe. Alors, basali na nzambe, na ko senga la bino vrema, mbula oyo, bosunga kamime lingomba nzambe. Bo yebi sakabana na nzambe, makambu nzamba zali koloba kanabino. Et ma kamou mingi bozali ko yebisa na bana na nzambe et zakaka omonaki oyokaki fungula nanu biblia lakisa nanu bana na nzambe nini bible zali ko bana tina na bango avant ko lobile bango ba charisme ba prophétie ba nini ce n'est pas mauvais c'est bon mais lakisa nanu bana na nzambe nini nzamba lobi na kat na biblia alors molingami na kanisi toko developper likambuana mikule ko yakuna bref on a ngé ko bango na molingami maloba ipai na. Merci à Nabatelis Pétatenassir, Nabanda, c'est Benny Mingi, Peba Oyo Yubulandi, Bongo Pasteur, Kaliste Kitoko, Bako, c'est Benna Manobane, Boko Bango Benga, Pé, et Michel Zoyan Balassima, Sobolia Songi, la ma, si j'ai Oyo Dukati, parce qu'il était faisant Gonga, Gonga, monsieur de GPDMI. Merci Pasteur Kaliste, Pé, ça va contact, non, à Banando Bazoan, à Bissoy, à Pissoy, Pé, Simon, à Détail, Mandam, Pé, et aussi ça, Michel. Ok, nakanisi natanga ki verset ya 2 Corinthiens chapitre 4. De nakolobelango peut-être l'émission ekoya. Alors, moi je souhaiterais balingami vous contacter plus bandeko na biso ba journaliste parce que naza plus na besoin akoloba na bino na niveau télévision par rapport ya ndenge bozali kolanda. Alors, ngai do moins numéro nanga Ezali 085-222-5x60 Nasuka. 085-222-60 Nasuka. 2-5x60 Nasuka. 081-363-41-30. 081-363-41-30. Mais je souhaiterais, natina na émission, natina na makambu, beaucoup quand même pour contacter ba journaliste la biso, média la biso, pour qu'elle peut contacter ma mot. Comme ça, va quand même, Nengenini, vous avez Bolanda, Biso. Parce que là, pour continuer, pour le Baka, ceux qui vous avez des délais pour vous, vous avez s'intéresser à Oyo et ça pour le Baka. Et Lingomba, ils allaient dans Massina Petrogoro, Nassima, Yakoti, la 7, Namuelo, 19, mercredi, vendredi, 17h et dimanche, 6h30, parce que tout Zingami n'a pas été délai, il y a toujours pas de rédaction à 6h30, 9h30, 10h, Biso Topimi. L'église Moussou Ibali, c'est ma mission. Nous avons tout autour, quatre églises et les églises. Nous avons organisé la mission, que nous avons quand même ici la mission. Vraiment, nous avons abandonné la vie. Ok, merci. Merci, Mme Boutou, d'avoir été à Pastek Kaliste Kitoko. Nous avons été à Pastek Kaliste Kitoko. Moi, je suis l'Italie, je suis à Zambé. Nous avons été à Souka, mais nous avons été à Michel Goyam. Remerciement à la régie finale, tout le monde a bon médard. Chabot, Kalep Pino, à la coordination de mon policier, mon petit. Toujours à l'époque,
Merci à tous les spectateurs de vous faire confiance et à vous donner des informations réelles de l'émission. Vous avez la Mingi, le 10 de l'homme. Merci à tous les staff techniques, merci à la population. Merci aussi à Banamboka. Banamboka, c'est notre partenaire, Banamboka, et un cadre fantastique. Merci à Crassès Télévision. Et on se voit, merci.